Alingaki basala mais bango moko coalition bamoni ke te moyen tozala na voiture eza te mpo moi butu te me na moi sikoyo bato moi baye baasala calme bato butu baye o oh. mais oyo eza éclairage esasa biso misu pasi oyo kima na biso te misu pasi ah, kasi biso eza bato moi tosala ensemble. Voilà FCC bloqué. Bloqué. Baba Katanga, Kyungu a découvert détournement comme pas na ye. 450 millions. Qui était là Ilunga. Ah, premier ministre. Donc, Baba Katanga, alata mpe mutu na ye. Bakende wapi? Na justice. Apesa ye combien? 451 millions. Régime mobimba ba détournement na bango jamais omona moto asali détournement ya 500 dollars ya 800 dollars toujours ba millions ou ba milliards. Régime mobimba 18 ans loba il n'y a pas de mauvais troupe il n'y a que les mauvais chefs. 50 plus de 50 ans RDC azwi ba mauvais chef. Mobutu mauvais chef, Laurent Désiré mauvais chef, Joseph mauvais chef. Maintenant Fatshi ye bon chef. Bon chef azwi kaka bango azongisi bango na nini na nzela. Ngai ndenge na ye tozali mpo na nini boulot tosala mosala soki oyibi bakokanga yo meme ata ozali masa na nga meme ata tolala nosani moko wana ndeko vital azota azoseka ah, ngai coach nakokotie okotie ah, ah, kota na terrain donc coach aza kokotie bale foot coach aza kotie foot na bula nini ya tennis est ce que match wana obetaka malamu moto ya foot aza kotie na bula tennis sikoyo bato bakobeta ndeni na terrain sikoyo coach ye wana aza wapi na prison coach aseretrouve na prison oyo te ngai nde ngai ndenge nakei prison kuna na présidence eloko ekozala te bakoresir te na président bakoresir te lwamba adémissionné après départ ya nani Luamba a démissionné pour départ nani sikoyo Luamba awa azo démissionné aza na Fatshi nini Fatshi beton oza mpenza mwana ya mboka oza nsusu otonga nini mboka alors ngai mpe moye nabundisa yo eza te tala lisolo ezali boye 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 Fatshi babia ah, bongo ah, ça va merci vie yaka nabomba yo azwi Luamba inde inde na Belgique oh Luamba azalaki sous mandat d'arrêt international na embargo akokaki kobima mpe mboka te surtout na Belgique bango batie deja maboko mais mpo na omona makasi ya Fatshi mpo omona puissance ya Fatshi Fatshi amemi Luamba na Bruxelles Luamba mpe afandi awutaki kofeta anniversaire 75 ans eza wana mpasa soki nazalaki na Congo nde joyeux anniversaire na nini na mabele Fatshi beton yango wana FCC agangaki atali départ ya Luamba ezali baledo ezali bombe ezali bombe epai na bango mpo na minute oyo Fatshi akoki kopanza parlement bakei kofunda Fatshi na cour constitutionnelle cour constitutionnelle akoyebisa bango botunaki te botalaki te dissolution ezali acte constitutionnel apanzi gouvernement bokei kofunda kuna bakoyebisa bango clair surtout na cour wana nde ezali na biloko baforce mibale forme na fond bato wana bato ya mibeko basakanelaka mpenza bato forme oui fond non ozotya sikoyo forme eza nini fond eza nini kaka bango mo bato ya justice nde bayebi biloko na bango kaka bango mo nde bayebi biloko na bango sikoyo epa Fatshi forme oui fond oui bakokende sikoyo wapi bokende wapi yango mwana babi te tozaka na se Fatshi tozaka na mposa coalition tozaka na mposa coalition topanzana te coalition kaka te Fatshi aza problème te Fatshi apesi bango coalition ya solo. Justice. Mpo justice ezali indépendant. Fatshi azali na même mise na justice te. Atiki justice esala boulot oyo bakunda yango au-delà de 60 ans. 60 ans indépendance. Justice ata kosala boulot te. Maintenant Fatshi apesi bango baptême. Nabatisi bino. Maintenant, quant à vous maintenant, allez faire de toutes les nations mes disciples en les baptisant au nom de la démocratie et de l'état des droits. Maintenant, justice akiti na terrain mpo abatik bato oyo ezali état de droit. Nde oyoki bakolo makambo banolela babanolela soki obebisaki makambo yumbi justice akotia maboko soki obomaki justice akotia maboko dossier ya kananga oyo akamwana nsapu baporte mpe deja plainte dossier eza ya justice mais baye lisusu kobakisa lisusu dossier fresh bakotia nini maboko soki bakangi ezali règlement de compte te mais ezali nde baconséquence ya mosala osalaki eza conséquence obimaki gang nzoka ozobosana ke ndenge naza gang kilelo lobi na kozala nani yuma yo obimi gang kilelo oyo nazali gang kilelo lobi libela na libela parti mpe aye abi te les intouchables maintenant abu o alobelaki yango mpe epai na bango baintouchable devant les deux chambres qui étaient les intouchables nde omoni teme baintouchable bamoni ke babandi kozala touche babi trop c'est trop tobeti mpe 18 ans na babiro cette fois-ci tokoma idps tobima na nini na balabala Ah, les intouchables. Yo bande kosala marche olata veste na marche. Yo marche osala na veste. Mais bango asali marche na veste. Ah. Marche na veste. Oyo bakobeta biso bagaz. Kasi ongo mpe abi te. Toza biso na ta bagazi te. Bolingi komarche bosala nini? Bomarche. Balembi basali marche moko le plus court. Ah, marche ya mokuse. Bameli pema. Eh, makambo yango mpe ezala boye. Ebo idps 32 ans na nino na opposition. Bamarche asali aza makasi eh, aza makasi ko. Ya marcha. Kolongwa na aéroport ti Limete. Aéroport ti Pont-Mabi. Boulevard ti donc nyonso to na bamarche. Sikoyo bino kaka ya 30 moins de 30 mètres. Basali mpe marche balemi. Eh balemi oyo te tosuki awa. Bosuki awa. Bomarche mpo na nini? Ah. Yo ozomona liboso te. Makambo eza liboso o dictature kasi te. Bino FCC bozalaki ba démocrate sikoyo faci aye na dictature yango bomarche to baza kotangela bango samba kaputa aza tatu mama baza mbuta mama aza mamadou ndala aza kamwana sampu batupu na yo nyonso tona baza eh, mwana nsemi baza bafosse commune baopposant mingi oyo bagaza mpo na nini oyo arma tungulu aza wapi oyo baterese oyo fayulu alinga koloba mingi terese kapangala barosi muke baza wapi eh, wana ezalaki régime ya badémocrate te bazela bazo rebondir bango badossier juge na juge na équipe na ye biso basporteur tokumisaka banani bajoueur sporteur akumisaka joueur sikoyo biso bajoueur na biso ba juge soki kaka babengisi kamera ayebaki ke akozama basporteur na nino na matete eke biso mpe toyebaki ke kamera azali interpele na matete tosutu kaka boye limete yini kamera azokende tala bato surtout bawewa ah! Informateur ya peuple congolais babanda koyembela ye bakumisa ekipe kasi batabi te oyo match ekobetama mabe tika topanza basporteur tobeta bale sans basporteur bala wiklo nde batindaki kuna bakebeta bala wiklo bala wiklo ya wiklo kuna 20 ans. 20 ans 20 20 ans wana avec travaux forcés, donc abeta bavungule elongwe mpe wana oyo te. Tokende na cour d'appel, cour d'appel. Ok, problème te, bokende na cour d'appel. Fatshi mpe béton, stratège, abeta, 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 abeta bapetit joueur, bapetit joueur. Masala yaka nano, yo ozalaki bien na défense, kozomata na attaque, kende koattaquer kuna cour d'appel. Masa mpe akiti kuna na cour d'appel etake attaquant, aza mposa sikoyo amate. Soki kuna na défense akataki debi, sikoyo kuna mpo azongisa debi wana. Donc amarquer combien? 4. Nde omoni sikoyo bango bakei yo te. Bon, loka bopusi, bopesa biso liberté provisoire. Bango babi te, liberté provisoire eza te. Mwana mai zaka part, liberté provisoire eza te. Azala nanu kuna, liberté provisoire te, eza te. Oyo te seke tomoni makambo ekomi ja ping pong. Chef de l'État a intervenu. Oh. Chef de l'État a intervenu. Eh, chef de l'État bandaki koyebisa bino ke même ata masala nga oyibi, bakosala nini? Ozalaki na matoi te, oyokaki te. Sikoyo na kointervenir en quoi? Parti mpe baba ndenge Lukama azalaki baba na primature, na conseil des ministres, ndenge mpe parti baba na dossier Kamerhe, po balobaki Kamerhe ayibi na nkombo ya nani. Sikoyo parti akokotela ye, yo ayibi na nkombo na nga, ngai mpe parti sikoyo nazozela mpe babenga nga, siko ngai akokotela yo. Dossier wana ekele kaka niveau na bango. Mais biso, Nzambe atuni Moïse: nini osimbi na maboko? O nzete. Mais osimbi nzete, sikoyo bozolela nini? Yo suive l'église, osimbi nzete, betango na mai, mai esani, e mai ekabwana, mpe bongo osani. Mais nani nani Kabund, nani aza nsima na yo? Base. Oh, siko yo olingi susu nini? Mais baégyptien wana bakolimwa apartir nini ya base. Beta, baza kongola nzela, pepe kongo asala nini? Akota. Yango wana eloko oyo ezosalama dans quelques jours, dans quelques jours, zala prêt. Super, osala nini? Ekobetama mpo mai esala nini? Ekabwana. Peuple congolais akota mena na terre promise, le pays où coule le lait et le miel. Bomengo nyonso oyo Nzambe akindelaki na mokili ekomiaki na Kongo. Kokama te, même ata soki lobi oyoki badécouvrir matière mosusu, nani esili te. Kokamwa te, bamatière na Congo nani esili te, bakobaya kodécouvrir yango du jour au jour. E nyonso twana eza nini? Mbongo. Même le secteur minière, il y a eu tant de détournements, bapille baentreprise nyonso ta Congo, mpo bango nde badondwa. Maintenant Fatshi aye habité, trop c'est trop, l'heure a sonné pour que tout le monde a se mettre au travail. Tokolia, tokomela, weekend mpe ozokende mpe na Maluku, okei kolekisa mpe temps, odépenser mpe même ata 100 $, okoregretter te. Mpo na minute oyo, soki obungisi kaka 2000 francs, okóma na matanga. Obungisi 2000 francs, ozolela. Ah, 2000 francs, ozolela. Programme esali ese déséquilibré. Mais sikoyo makambo kofanda, ozokaba mpe la masa wana, tolekisa temps, tomela ata moko moko moko. C'est ça oyo ezali biso ya Fatshi. Ministre akei na Shoprite, abimi soki na 20 kilo ya ngombe, yo mpe okoti na Shoprite wana, obimi même ata na 1 kilo ya ngombe. C'est ça boule ya Fatshi, eke équilibre ezala. Yango wana Rabin Gigi ayebisaki ye: Fatshi, okoréussir mandat na yo, mais avec beaucoup de difficultés. Mpo na FCC aminaki Congo pendant 18 ans, bamobutiste baminaki pays pendant 32 ans, soit 32 ans Mobutu, 18 ans ya FCC en général, plus 2 ans Laurent, esali combien d'années oyo pays ezalaki bloqué, gouverné te? Mais au contraire, ils étaient des hommes d'affaires na pays, les affairistes badirige pays. Maintenant Fatshi, étant que politicien, aye kogouverner pays. Ndenge ayebisaki biso, je règne et je gouverne. Donc faisons confiance à notre chef, soyons toujours vigilants. Regarde na biso na mbongo alema epai ya Fatshi, et puis na Limete na direction ya parti politique epai ya Jean-Marc Kabund et Augustin Kabuya. Voilà mpo na lelo oyo tokoki kozala na yango kopartage. Nde lobi tokutani awa lisusu. Bonne journée à tout le monde.